Denise Gishosho oyo aza ndeko na biso te mpo azokabola mboka. Makambo oyo azosala azokabola mboka na kati bango, mpo biso tozosepela na bokonzi oyo tozwi mpenza. Bamindele balobi jamais muluba akozwa bokonzi te, mais lelo tomoni muluba azwi bokonzi, akomi kokamba mboka, mais bandeko na biso kaka bango moko nde bazobundisa ye. Denise alobi tokosala eloko te, ezosala biso esengo te. Pouvoir coutumier eza kisi te. Bayeba te ke Denise akozala te mpe akomonana lisusu te mpo asaka na mokonzi ya mboka, aye kosaka na ba chef coutumier baoyo baboti ye, baboti tata na ye, baboti bakoko na ye, azosaka na bango lelo mpo na mbongo. So omoni makambo ya biso ya bakoko, nakoloba boye ndenge nazoloba boye, ozomona ete yango maseke, lobi oyoki te ke aza te. Mwana wana eza liwa ezolanda ye, nazoyebisa eza liwa ezolanda ye. Bisika bakundaki bakoko na biso nde bisika mpe ya kokende kovanda. Kimalongi malomo malonya te miololo okela ngunda mbo Ezalaka na bombole kauta na mboka kokeya nguna moma Sekutu ya gole yaka yongole oke Kobotama mongo pasi, kobotama mongo na Matono mingi bana membre balandi ya chef Mwinzamba Nzamba nga wa bino le grand mbokatier yangwe bolole mosenzi moto ya makolo ngulu toza be na bino ntango te tokotalisaka bino be bonkoko na biso be culture na biso yali be kitoko mingi yali be malamu be na JM production ah, JM production ezali wana yali kotalisaka bino be culture ya bonkoko na biso ebandeli ya bonkoko na biso yali be kitoko mingi pe Eh, esengo be mingi wana nabosani te na nga bafalansa namoni ete mama césarine la reine de paris eh, balobi ye moto asekaka soki aseki kaka boye mwa ero epane yali be eloko pamba toza na bino elongo bato ete bakosala be eh, manaka tya funzamba nzamba ekende be liboso nabosani te philippe timalembe ali wana eh, lolenge ete tokotalisaka bino Be culture ya mboka na biso, be ntoki ya mboka na biso ezali kitoko elongo na ye moko le boss Mayo Star. Eh, Mayo Star ali wana tokotondolaka bino be culture na biso, toali kotondolaka bino be mabina ya mboka na biso yali be kitoko mingi, yali be pe elengi mingi bana membre. Yango ete na bete na tika te eh, lelo eza sete tokobeta sete wana koloba ngo nga bino chafu nzamba nzamba na libe mboka tie yango bolole toyebi bonkoko na biso lolenge ndenge elekaka toyebi culture na biso ya bokoko ndenge elekaka lelo tokobeta sete na bachef coutumier bawuti eh, na mboka na biso ya banoko eh, eh, bawuti na espace grand kasai bali wana tokobeta lisolo na mwana mwasi oyo oyo te bakobenga nkombo denise eh, kana denise chochoir soki eh, lolenge boni bakobeta soki chocho tokoyeba yango na bino mpo na ngai nayebi na ngai be eh, anglais te nayebi be Français te, tokoloba na bino makambo ya kitoko oyo mbele ete ba chef bayeli ye. Tomonaki wana asekaki ba chef, alobaki mabe mpo na ba chef, ba chef bayokaki mpe ekomeli bango mpe bakoloba lelo oyo sete makambo etali ye. Luka ete ba chef mpo na koyokana, tika kosalir eh, makambo ndenge eza lolenge wana wana. Chef Nzamba Nzamba nali kobeta sete wana, eza chef toyambi ye delegation oyo baye toza koyamba bango tokobeta be sete na bango wana. Boyoka, ezali langage ya chef nzamba nzamba te, ezali langage ya bachef coutumier oyo ete baye kobeta mwa sete wana. Matondo chef. Matondo mingi ndeko na nga. Boni sante? Te, naza mwa bien ndeko na nga. Nazosepela mpona komona yo. Oyo eza mikolo ebele oyo elekamaki boyaki na mboka na nga, bokutaki nga na mboka na nga. Okay. Navandaki na bino, nayambaki bino, tovandaki na bino. Nayebisaki yo te kala mingi te tokozala na Kinshasa mpona makambo oyo ezotala Denise Gishosho oyo ya buzoba na ye oyo nyonso azosala mpo aza jeune fille na biso oyo toboti na makila na biso. Aza mwana makila na biso oyo toboti ye mpenza, akozala koloba makambo mabe na mokonzi ya mboka te. Yango wana nde nayebisaki bino kokende na bino boye, boyeba te ke biso mpe tokolanda bino na nsima na bino mpo na koki kolobela makambo wana na miso ya mokonzi ya mboka ye moko, mpo amona makambo oyo mwana mwasi oyo azosakana na ye, azosakana na mboka na biso, azosakana na bakonzi na biso, azobanga mokonzi ya mboka te, azobanga bakoko na ye te. Ifale kolobela ye mpe kolakela ye mabe. Yango wana nde toyeli kotuna. Kolobela ekolakela mabe chef mekete kotalisa biso kolandisa ete Denise yango ishosho wana nakoyeba te eza na komba baluba. Eza kombo na baluba mais a changer kombo na ye mais d'abord nalingi nayebisa yo boye nga babengaka koloba mwa makasi mpona bandeko ya jeune production oui, bakolanda biso nga babengaka nga chef coutumier René Kana Kumayi Mulamba mulumo munene okundemba base nga nabotami na territoire ya Ndemba province ya Kasai Central territoire eza Ndemba province Kasai Central secteur na biso eza secteur ya Lombelo nga naza moto ya groupement ya Bena Jingengu Kayemba Kamulama nga naza chef coutumier ya groupement wana. Alors naye ko représenter bandeko na biso nyonso toza ebele bamosusu batika na ba eh, bisika baloge biso me ndenge tozalaki na yo programme nayebisaki yo lobi butu na bi te nakozala na yo programme na ntongo tokutana tosolola makambo oyo etikalaki ya Denise Dishoshoyo. Sikoyo meka koloba Denise tomoni ye wana kaka alobi ete bato bapublie ye motakala na ye oyo bandeko bakolanda biso motakala na ye bimi ezali bato ya présidence nde bato basali ye bongo alobi lisusu makambo mabe mpo na tata mokonzi ekolo sikoyo wana bokomona yango mpe alobaki bino yali mpe bongo te eza boye ndeko na ngai napesi yo merci nzamba napesi yo merci mwana wana eza liwa ezolanda ye nazoyebisa eza liwa ezolanda ye mpo nini mwana wana asali bamontage na ye mwana wana azozwa courage ya kosaka na biso na ndenge wana yango wana nde toyeli awa mpo na kolakisa bato nyonso ke mwana wana aza ndoki soki azangi ndoki bazangi ah, nsima na ye eza na bato oyo bazotindika ye mpo na kosala makambo wana. Mais sikoyo na bato yango balibe kotindika ye Denise yango mpo na ete kofinga mokonzi ekolo bino na bonkoko na kindoki bomoni mpe bato yango te? Biso nayebisaki ndeko ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo avant bakanga General Bwamunda oyo tozoloba na minute oyo te aza lisusu Bwamunda te aza bwa pambelu mpo eza monoko na mboka so balobi likambo ya kati mais oyo eza likambo ya kati lisusu te eza likambo ya libanda. General yango asalaki beni ba makambo oyo nayebisaki bango avant bakanga ye yango emonani deja na miso ya bato te ke chefu kana kuma ya mulu momone nokune balobelaki makambo oyo naza na bato oyo nayebisaki bango ntango tovandaki na bana bi te boyeba te ke ndeko na bino oyo ye nde moto akotrahir chef de l'etat ndeko na bino oyo ye nde moto akosala mabe ya chef de l'etat nayebisaki bango sikoyo bango batuni ngai akotrahir na ndenge na bi te bino bozomona na miso mibale me ngai motu na ngai mobimba eza na miso mpo nazomona libanda mpe nazomona kati ye azoloba aza tumba na ya bomunda me ngai nazoyebisa bino aza tumba bomunda te aza ntumba ya libanda ya libanda libanda emonani makambo nyonso abombaki na motema na ye lelo emonani libanda bomoni sikoyo aza sikoyo tokobenga ye tumba bomunda te fale tobenga ye tobenga ye nani tumba makambo ya libanda makambo ya libanda oyo abombaki na kati na ye ebimi libanda tomoni yango deja lelo bomoni yango lokola nini asali beni ah tumba bwa pambelu oyo nazoloba bomunda oyo bozobenga bomunda ngai nazoloba bwa pambelu aza makila ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo makila moko makila moko po aza mpe na ADN mpe batali ye mpe makila moko eza makila moko po tumba na nga na Tshisekedi Tshilombo toza makila moko toza bato ya espace Grand Kasai toza bato moko mosapi moko oyo jamais moto akokabola yango boye mibale te chef pardon bandeko bakolanda biso soki moto aza bino tu boza espace ya Grand Kasai mm. mais elingi elakisa te ke boali mpe makila moko boali bato ya mboka moko me makila moko te te toza bato ya mboka moko me toza makila moko te mpo na nini mpo tumba oyo makambo oyo tumba ye kolakisa na motema na ye mm. elakisi te ke tumba aza ndeko na biso te Denis Dishosho aza ndeko na biso te mpo azokabola mboka makambo oyo azosala azokabola mboka na kati bango mpo biso tozosepela na bokonzi oyo tozwi mpenza bamindele balobi jamais euh, jamais nani muluba akozwa bokonzi te me lelo tomoni muluba azwi bokonzi akomi kokamba mboka me bandeko na biso kaka bango moko nde bazobundisa ye me kasi ozomona te bino moko kaka mbilinga mbilinga pito pale yali mpe kokotela bino lolenge eh, mama césarine la reine de paris alansaki message alobi bokomona te bokosakanaka be na pouvoir na bino moko baluba bokobebisa be pouvoir na bino moko eza kitoko te yango wana nde biso ba chef coutumier tota tolobi Bakoko balakaki biso ke bino bokokamba mboka oyo. Sikoyo biso tokotika bana oyo bazosakana, totikela bango espace, totikela bango temps ya kosakana na mokonzi ya mboka te, mpe biso tokolinga kobebisa mpe kobungisa bokonzi oyo te, tokolinga yango te. Yango wana nde omoni lelo totelemi na bi te na tongo na namoni na bi nakende kotala yo ndenge nayebisaki bino na mboka na ngai na bi ngai nakoya na Kinshasa toya kokutana. Lelo toza na yo na Kinshasa, tokutani na yo, il fallait kolobela kaka makambo wana mpo na kolakisa baoyo batikali mpe na baoyo baza nsima na biso te ke bino boyeba, bokeba na bokonzi oyo, bosakana na yango te, ebunga biso te mpe ekima biso te. Maître Denise alobaki bino ba chef coutumier boza na eloko te ya kosala ye, boza na kima mosi ve ya kosala yani eh? Nakobeta mwa sete moko, boza na eloko te ya kosala ye, boza na eloko moko te, bino ba chef coutumier ya baluba boza eloko te. Aza wana ali kobika mwa bien, akende kosala BBL na ye kitoko mpe abimi kitoko, azo continuer be œuvre na ye, wana eloko te. Ndeko na nga chef, nazoyebisa yo boye, komona te ke ntango ozoyebisa nga Denise abi tokosala ye eloko te, ezosala biso esengo te. Ozomona pouvoir coutumier eza kisi te. Kasi mpo na kondima bino bolaka place ye azali wana. Nayebisi yo, pouvoir coutumier eza kisi te. Pouvoir coutumier eza maloba oyo bapesi biso mpo na kolobela. So omoni pasteur lelo so atelemi na eglise na ye, alakeli mwana na ye eglise na ye mabe, mwana wana akotambola bien te, ata soki akei kofukama epai pasteur mosusu, mpo aza pasteur lokola pasteur mosusu. Mais bozozali mpo na Denise. Yango wana nde nayebi biso merci, nayebi biso mpe nazoyebisa bango nyonso bazolanda biso te, bayeba te ke Denise akozala te mpe akomonana lisusu te, mpo asaka na mokonzi ya mboka, aye kosaka na bachef coutumier baoyo baboti ye, baboti tata na ye, baboti bakoko na ye, azosaka na bango lelo mpo na mbongo. Me ye akozala te mpe tina ndenge akozonga koyeba te ke bachef coutumier bazalaka mpe bokoko bozalaka. Donc Denise akozala te, akozala te. Nazoyebisa, me nazoyebisa yo mpe, omoni makambo ya biso ya bakoko, nakoloba boye ndenge nazoloba boye, ozomona nete yango maseke, lobi oyoki te ke aza te. Akozala wapi? Akolanda biso kota avandi wana mpe akotala émission abi eh, eh, donc eza eloko te, bokosala ebe eloko te, eloko nini ezali? Nga nazoyebisa yo boye, ezala nga moko nazwi bokonzi oyo, ezala nazwi yango na makasi na nga, ezala nabotoli yango epa motu wana, maloba oyo nazoloba elanda Denise te. Soki bapesi nga maloba oyo, bakotisi ngai na ndako, bamisi ngai libanda butu, natangi ba etoile libanda mpo na kozwa bokonzi oyo, nakatisi libulu ya liwa, Denise akozala te. Akozala te. Akozala te. Nayebi so bisika bisika bakundaki bakoko na biso nde bisika mpe ya kokende kovanda. Donc se boboma ye te, tokoboma ye na ndenge nini? Bakosi nini? Toza na eloko nini ya koboma ye? Mpo na ye azoloba vérité, mpo na bandeko mosusu bakoloba mwana mwasi oyo akoloba be vérité. Vérité nini azoloba? Ya kosaka na mokonzi ya mboka na biso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ye azosakana na ye, biso tozomona ye aza ye wana liboso na biso, biso bapapa na ye toza nsima, tozotombola ye, ye azokitisa ye mpe biso tosepela. Ebongo bambongo bamilio wana oyo wana akopesaka bino pouvoir na bino, bokosakana na bamilio ebele ndenge mo azoloba wana, bamilio ebimaki boye, intel bapesaki kuna, intel ekunda kuna. Yo jamais omoni moto atikaka bamilio te, omonaka moto atikaka bamilio te. Mais je te confirme aujourd'hui que elle va laisser ça, ça va rester ndenge Nzambe akelaki ye, ndenge akozonga, ye akozonga na souffrance moko, na pasi moko mpo na mokonzi ya mboka oyo azosakana na ye mikolo nyonso. Akozonga mpenza ndenge ayaki. Azonga be motakala. Motakala kaka ndenge nazoyebisa yo. Sa elamba. Ye akondima te ke bokoko bozalaka. Bon, sikoyo chef, ndenge boye awa na engomba Kinshasa, bachef boyeli mpo na ye Denise Dushosho, bolobi nini wana? Kanda bokolimwisa ya koma be poussière obe lolenge boye? Tala, ndeko na nga mpenza, napesi merci na baoyo nyonso bazolanda biso. Napesi yo tia mpe merci mpo opesi biso temps oyo ya kolobela makambo ya Denise Gishosho oyo. Nazoyebisa yo boye, omoni atiki misala oyo nyonso okutaki ngai nazosala kuna na mboka. Oyebaki misala nyonso oyo omoni yango, natiki yango mpenza na bi te, efali nakende kolobela mboka na nga. Mboka ezokende na kokufa, mboka ekufa te, mpenza nakende kolobela mboka. Oyebi kanda nini nauti yango kotoyi? Oyebi kanda nini naza nango na motema? Kanda nini? Eza boye, toyebani. Bilongi me toyebani, tomona na kati te. Elongi nde toyebani me na kati tomonani te. Kanda ba chef coutumier nyonso ya espace Grand Kasai mpo toza nango mpo na mwana mwasi oyo Denise Yeshosho azoloba makambo mabe mpo na chef wa mboka mpenza, oyebi yango te. Tokoyebisa bino secret mosusu oyo mpe nakobimisa secret mosusu boye te, oyo eza na motema. Mekala koloba mwa nini mo bandeko balandi bayoka biso. Mpo toza na kanda moko yake 1 ye azo déshabiller mokonzi ya mboka oyo biso totelemi, totelemisi liboso na biso mpo na kolobela mboka mobimba, Kongo mobimba. Ye azo déshabiller mwana mwasi, alingi atikala chef de l'État, alingi atikala nani, azowelela nini? Oyo akei kosenga nde pa ndeko na ye, ndeko na ye azangi kopesa ye. Jamais tata akobota bana na ye boye ebele, bana nyonso wana bakozala na esprit moko mpe na makanisa moko te. Me ye ndenge azobundisa ndeko na ye, il fallait biso tolakela ye mabe, ezala kokufa akufa mpo mosusu azonga, azongela makambo wana te. Yango wana nde toye koto oyo toza, naza ngai moko te, toza ebele, toza ebele mpo na makambo oyo. Touti baprovince na biso, espace mobimba, toza awa na Kinshasa mpo na kolobela makambo oyo. Tozozela mokonzi ya mboka ayamba biso, toyebisa ye makambo oyo toyeli ye, toyebisa ye: yo kobanga te, komona mabe te, talala ndeko na wana akozala te. Ifale alimwa, akende kote baancestre na ye bazali, bakende kobatela ye bien tina jour oyo bakende kokutana na Yesu. Bake kobatela Denise bien. Babatela ye bien place wana mpo makelele esila. Bon, sikoyo, bon, sikoyo mekana koyebisa bato akokufa kan na mwa nini oyo Denise akotika be mokili ya bankoko na kotika be mabele. Nga mpenza nako déterminer te akokufa lobi to lobi kuna te, mpo makambo ya bakoko etambolaka na lolenga na yango, biso toyebi yango te. Bakoko nde bakosala ye, nde bakolinga kosala ye, biso te. Biso toza bapapa na ye. Lukula ye afingi, omoni na mokanda bakomi eh? So mwana asakani na papa na ye, boyeba te ke liwa ya mwana wana ekomi pene. Lukula afingi bapapa na ye, bino botya na mitu na bino, biso nyonso oyo bozolanda biso te ke Denise akozala te. Azala azosakana na ndeko na ye, likambo te, azosakana na motu mosusu, likambo te, me bapapa na ye baoyo baboti ye, atelemi afingi, afingi bapapa na ye boye, akozala te. Boboma ye. Wana mpenza kanda oyo tozala, ata soki ayebi apesi biso banini banini, kanda wana ekosila te. Kasi bonso nesi ake komikanga. Wapi? Ake komikanga bakisi na ye mpona mpe na poto mpe. Bamagi. Nazoyebisa yo boye, omoni ntango bachasseur bakendaka na zamba koluka nyama, nyama soki okuti nyama ya mokolo aboti mwana na ye, mwana na ye wana akokende kobatama place moko boye, akokende kobatama mpo bachasseur bazoluka bango. So bachasseur bazongi libanda, mwana nyama wana mpenza akokende kobatama mpo na mama na ye te, akolanda kaka bisika mama na ye azali. Yango wana nazoyebisa yo, Denise Gishosho oyo ndenge aza wana, aza mwana oyo toboti na makela na biso. Ata soki ake kobatama place nini, biso toyebi ndenge nini ya kokende kokutana na ye. Makambo boso akutana bachef na bino mpe ya baluba babombi ye. Bachef coutumier ya biso ya baluba? Babombi ye. Eza na baleki bino mpe na kindoki. Eza na chef coutumier oyo akoki koleka chef coutumier mosusu na kindoki te, ndeko na nga. Kindoki oyo ya baluba eza marque moko, mpo bapesaka biso kindoki marque moko avant ozwa bokonzi. Bazokotisa yo na ndako, bazobimisa yo na ndako butu, ozotanga ba étoile, ozokatisa libulu ya liwa mpo ozala, bazala kobenga te oza mokonzi ya mboka. Sikoyo likambo wana elekelaka bato mosusu ebele, baoyo bayebi te ke eza nini, balingi kosala nini place wana. Yango wana nde nayebisi yo, Denise akokende kobatama ata esika moko te, biso tokolanda mpe tokomona ye. Ebonso ake kota bamindele, akangi bakisi ne bamagie na boyi mpona mpe bamindele mpe magie na bon. Ngai nakolobaka magie mpo bamindele eza mpe donc bakangaka mpe, omona mpe motu mpe no te asalisali bo amoni te. Nayebisi yo, mwana nyama abatamaka mpona bachasseur, mais mpona mama na ye abatamaka te. Denise aza na epai ya kokende te mpe akokima te, je te dis ça. Oza sûr, chef? Je te dis et je le dis encore que akokende kobatama ata place moko te. Sinayebi biso to bomona nga, nga nde moto nayebisaki bachef coutumier, tovandaki na nga kaka na kuma ya molo momo nokunde, nayebisaki ye, nayebisaki ye na bi na ye: yo ndenge oyebi okoyamba bachef coutumier ya espace Grand Kasai te, soko naye komona emonani te. Asali. Mais aboye koyamba biso. Aboyi koyamba biso, toyebisaki yo okoluka biso. Bino sikoyo bolingaki ayamba bino mpo na nini? Est ce que mwana akoboyi koyamba papa na ye na ndako na ye, kopesa ye ata miliki ya ntongo komela? Mwana azwi bomengo, papa azolanda mwana na ye, mwana apesa nga ata miliki, apesa nga ata fufu, mwana azoboya, azoba papa lokoso. Sikoyo papa wana akozala na kanda nini na motema? Akotika ye pamba? Parce que bino mpe bolekisi, bolekisi kaka. Soki omoni mwa mwana azwi mwa mosolo, kolandalanda mwana, kokendaka kuna, kosala nini bongo, okomona te eza be kodéranger? Te, eza kodéranger te. Omoni, na monoko mboka balobaka, na monoko mboka nde nazoloba, balobaka kwachile mwana mpasu pakola mwana na kwachile biebe. Elingi koloba nini? Salela mwana na yo, so mwana wana akoli mpenza, akoya mpe kosalisa yo. Sikoyo ngai nasaleli yo ti okoli mpona kosalisa ngai mpenza, okomi koboya, okomi kopaso miso, okomi kosepela bato mosusu, biso baboti na yo te. Merci bandeko, bana membre, balandi ya chef Nzamba Nzamba na JM Production. Toza be na bino, ezanga wa bino yangwe bolole mosenzi moto ya makolo ngulu na kotalisaka bino be culture ya mboka na biso mpe mabina ya mboka na biso na JM Production. Bana membre wana ete bomoni ete nazwi be chance ya koyamba ete oyo ete azali moko ya bankoko bakonzi ya mboka oyo bayaki kaka mpona Denise Ishosho, baye mpe kolobela ye mpe kokebisa ye mpe kolakela ye mpe mabe wana. Bomoni ete eza langage ya chef Ngulu Nzamba Nzamba te, eza langage mpe ya bachef ndenge baye bawuti wana, ete soki bokobenga wana makambo wana matali bango, etali be chef Ngulu Nzamba Nzamba te. Chef, koloba nini na bandeko bakolanda? Bato mosusu bakotuna yango, bino bokovanda mpe na village te, bozwa kaka na Kinshasa, bozwa na Kinshasa mpo na nini? Te, biso toza na mabele na biso, ndeko. Toza na bavillage na biso. Bovanda te? Tovandaka na village. Kini nini? Est ce que omonaka biso toyaka na ville mikolo nyonso? Lelo toyeli makambo ya Denise Gishosho oyo ya makambo na ye ya buzoba oyo azofinga chef de l'État, oyo biso tozobanga bapapa na ye, tozobanga. Tolobi toboti mwana na biso ya makasi, ye azobanga ye te, azolobela mabe likolo ya mbongo. Yango wana nde totiki bamboka na biso, totiki baprovince na biso, totiki misala na biso, toye awa na Kinshasa mpona kosangana na bandeko na biso baekole mosusu mpona kolakela ye mabe mpe koyebisa ye, koyebisa ye soko ozongi nsima te, yeba te koyo kozala te. Yango wana nde omoni toyesa awa mpo na ye. Boza mpona ye, bokozonga na bino? Tokozonga kala te, tokozonga baprovince na biso. Etikali soki une semaine mpona kozonga na baprovince na biso. Donc yali bongo. Merci bana membre, balandi ya Jeune Production wana ete bomoni ete toza na bino elongo. Message oyo ete bachef bayeli Denise Shosho ya libe ebongo, ntango ete okobungaka nzela, yebake bakoko bazali wana bakobundaka kozongisa obe na nzela ya libe kitoko mingi. Yo kaka tata mokonzi ekolo, basakanaka na ye te. Ye moto ete pouvoir wana bakoko bapesi ye, tata Nzambe likolo mpe apesi ye, asala malamu, asala mabe, etali ye na bankoko na nzakoma. Ndenge mpe akolungwa mpe moto mosusu mpe akoremplacer wana, etali bankoko, etali tata Nzambe ya likolo. Yango ete nakopesa mi conseil ete na bandeko, botika be mafingu. Mafingu yali be kitoko te, mafingu ezali be malamu te. Okokende bofingi be moninga, okokende bozongisa ofingi wana, yali be kitoko te. Critiquer moto yali be malamu, mais kofinga yali be mabe, yali mabe. Eza bongo te, chef? Eza bongo. Kofinga eza mabe, critiquer eza bien, mais kofinga eza mabe. Kofinga eza mabe. Chef, liloba no asuka na bandeko ete bali kolanda biso. Te, nani liloba na ngai esuka oyo nalingi nayebisa bandeko na ngai baoyo nyonso bazolanda nga mpenza, napesi d'abord merci na chef Uta Chitaka Tenkesh que je cite, chef Manga Mbomba Michel Wakale Kakanye Nanku, napesi yo merci mpenza. Nazongi mpenza na Alliance des autorités traditionnelles et coutumières du Congo qui dirige Sa Majesté Lemba Lemba Kele Katwe Menji Kabuya Lonji Kabuya Chimbela, mais ngai nabengaka ye Menji Matwe Lemba Lemba. Napesi yo mbote, napesi mbote mpenza na chef na nga oyo vice président Tiefu Tiefu, napesi yo mbote mpenza, na chef Bope Bope, secrétaire et porte parole Bope Bope Chamba Valentin, napesi yo merci. Bango nyonso, coordonnateur interprovincial Kanyinde Kanyos, napesi yo merci. Napesi merci na baoyo nyonso baninga na nga bazolanda nga. Na moi ya lelo napesi bango merci. Bango bayeba te ke province na ngai mobimba, baadministrateur, bagouverneur bayeba te ke chef Kana Kumai, napesi bango nyonso merci mpenza, napesi bango mbote. Nakebisi Denise Gishosho, nayebisi ye azongisa makolo na ye na sapato mpe azonga nsima makasi, ameka kosakana lisusu na mokonzi ya mboka te, pamba te akozala te. Nyonso ezosala, nyonso ezalaka théâtre te. Nayebisi nyonso ezalaka théâtre te, akeba na ye ndenge aza wana, po nyonso ezalaka théâtre te. Nazoyebi biso eza manzamba nzamba, nyonso ezalaka théâtre te. Merci beaucoup bana membre ya lolenge ete natali na ngambo kuna Philippe Timalembe balobi ete grand maître ya solosolo, moto ete asopaka be badollar ya solosolo, moto ete akabaka loboko bankoko bapesa ye mpona kokaba elongo na mama Césarine, la reine de Paris. Akoseka ndenge akomona, akoseka, tala ndenge aseki, akoseka wana, akokosola, okozwa kaka mwa mosolo ya kitoko. Merci chef. Bandeko bakolanda biso, ndeko oyo ete akomeli chef Nzamba Nzamba, Rama Kota, Rama Kota, Rama Kota, misingombe ya solosolo, aza misingombe ya solosolo. Alobi: chef, bino pouvoir na bino eza mpenza mpenza kitoko te. Okomona bokonzi mpe bozozwa eza sans effet, effet moko te, ezali mwa kisi boyebi te. Te, merci ndeko. Nazoyebi biso boye, chef coutumier azalaka na kisi te. Je dis et je le répète, chef coutumier azalaka na kisi te. Chef coutumier azalaka na maloba oyo bakoko na ye batikili ye, oyo bakoko na ye bapesi ye. Nde maloba wana nde ebumaka, maloba wana nde epesaka bomoi. Mais kozala bino maloba ezali te. Tika nazongisa makambo ya Rama Kota, Musingomba soloso, ndenge alobi lobi wana, befe eza te mpo na mwana mwasi wana akofingaka, akofinga bino. Bovandi ti bosangani boye, mais elingaki eza be na mosika ti bamakambo wana ekoma komaka ti eyaka wana, mais alingi azwa mbe be bambando na ye. Nazo biso boye, na monoko mboka bazoloba: duda ya chula kinjujumi na mpusu to duda ya chula kinjujumi na mpusu to. Omoni makambo nyonso oyo bandeko bazosala, bayeba te ke suka makambo, résultat ekozala. Résultat? Ekozala, résultat ekozala, ezala ya mabe, ezala ya malamu, mais ekokomela bango na banzoto. Yango nde napesi. Kote na bino moko wali komona te befe ezali te, makambo ebele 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 epai na bino ezali te. Bokoloba kaka bo bokoloba, mais kaka bobandaka be kobandela be kobandela. Omoni, ntango chef coutumier Kamwina Nsapu ayaki, ezalaki na maloba ayebisaki baoyo nyonso bavandaki na ye. Alobeli bango boyi, ayebisi bango: bino bokobanda koluka nga, bobanda kopesa nga baconseil, conseil na bino ekokanga te, mpo oyo nyonso nazoyebisa bino bozoyoka yango te. Omoni sikoyo eza nini? Eza maloba abanda koloba, koyebisa bato: nazoyebisa bino, bozoyoka te. Bobanda koluka nga, bobanda kopesa nga baconseil, conseil wana ekokanga lisusu te. Ezalaki na maloba na ye. Ntango Mwana Nsapu abanda kobunda, abandi boye mbala moko kobunda te, abanda koyebisa bato: bokoya koluka nga nsima, bokoya koluka nga. Abanda koluka ye mpo na makambo oyo abanda koyebisa bato: boyebisa motu wana akeba na ye, atika makambo oyo azoloba. Motu wana azalaki nani? Azalaki Joseph Kabila Kabange. Toyebisaki ye, toyebisaki ye nete nga nazoloba na yo. Nga ntango babengaki nga na province na nga mpona kotika bitumba, nayebisaki Denise, Denis Kambayi Tshimbombo, nayebisaki ye, azalaki gouverneur ya province, nayebisaki ngai nakotika bitumba te soki Kabila atiki bokonzi te. Alobi okokufa pamba. Nabi te, ngai natelemi na yo gouverneur, nazoyebisa yo, yo nde nkolo bana bamilitaire, bapolicier, ngai nazoyebisa yo na ngai nakotika bitumba te soki Kabila asali nini, atiki bokonzi te. Ngai nayebisaki ye, bavandaki bango nyonso tu na conseil, babengaki nga, babi ozowelela. Nabi te, atika bokonzi, moto mosusu azala nini, azwa bokonzi. Moto mosusu aza nani? Aza Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ntango Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, que je cite, je profite de l'occasion, excusez-moi, je profite de l'occasion de dire Tshisekedi, ntango bayaki na kana, bazalaki na Vital Kamerhe, bayaki mpo na campagne na ye ya 2018, akitaki na aéroport ya Kananga na heure nini? Na ba 13 heures. Mais botuna bandeko na nga, ayaki kokóma na ville ya Kananga na ba 19 heures. Ezalaki mpo na nini? Denis Kambayi nde moto azalaki gouverneur. Akangaki bamotard nyonso ya province ya Kasai Central mobimba, ake kotya bango na nganzi, apesi mwana nyonso 50 000 na 10 litre ya carburant mpo ke bakende koyamba chef de l'État oyo toza na ye, que je cite Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo toza na ye. Bana wana bakenda kobombisa bango kote ya nganzi na kwe moko boye. Nga navandaki, bayebisi nga eh, ovandi oyebi te ke mwana Tshisekedi akiti deja? Nabi nayoki te. Babi aza deja na aéroport, bakangeli ye nzela, akoya na ville te. Nazwi ba élément na nga, je dis bien, nazwi ba élément na nga. Belema ya butu. Ba élément na nga oyo nazalaki na bango, oyo ya butu oyo natambolaka na bango. Nabi te, fale ngai nakoma na aéroport, nakende komona na mokonzi ya mboka. Nakoma na wenze mosusu oyo babengaka Chamandiba. Nakomi wana, bayebisi ba militaire ya PM na policier ya PP, bayebisi bango bamilicien bango wana bazoya. Bango bakimi, batekaki bamabaya oyo batiaki na nzela, bato bolaka yango na basete mpo mutuka esala nini, eleka te. Ngai nde mutu nakei kozwa bango na aéroport. Nazalaki ngai moko te, na baelema na nga. Ye chef de l'État bazalaki na Vital Kamerhe, nakutaki Sesanga mpe azalaki wana na Lubaya oyo bakomi kosala buzobe lisusu oyo, nakutaki bango wana. Biso nde tozwaki chef de l'État, tokomaki na ye na province, tokomaki na ye na province, atelemaki na rond point Mukenga Shabantu, place oyo asalaki discours na ye. Asalaki discours na 19h 37 minutes. Mbula ebandaki konoka, topelasaki batorche ya batelefone mpo na discours na ye. Topesi batorche. Batorche ya telefone. Ye chef de l'État asimbaki ngai na loboko, abi yo na kosala na bino division. Ntina lelo ndenge naza boye, nano chef de l'État azokanisa biso te. Baoyo nyonso baza nsima na ye bazoboya, mpo nga, nga chef coutumier kaka nakoma nakutana na ye ata jour moko te. Oh. Bazoboya nakutana na ye te. Donc chef de l'État asimbaki abi. Asimbi ngai na loboko ye ntango ayaki na 2018 na 18 19 h 37 minutes. Tozalaki na bango na rond point Mukenga Shabantu, nde place oyo akenda kosala discours na ye. Je dis ça et je le répète et je confirme ça. Asimbaki ngai na loboko. Ntina lelo nano nakutana mokonzi ya mboka boye te. Mpona nini? Baoyo baza nsima na ye bazoboya. Napesi baaudience na baaudience, bazolinga mpe kokomisa nga place aza te mpo nalobela ye kaka maloba oyo ayebisaki nga, nakolaka oyo alakaki nga jour wana, abi nga nakosala bino division. Ntina lelo division wana esalami te ndenge naza boye. C'est ça ce que j'ai profité mpo baoyo nyonso bakolanda nga, baoyo nyonso bayebani na ye, ekozala aza na baninga na ye, baoyo bazolanda nga, barappeler ye makambo oyo nazoyebisa bino oyo. D'accord, message ya kokoma chef, bandeko bakolanda biso lelo ete bandeko bakobetaka sete mingi, population toali be kosouffrir, mwa mosolo eza te, mpasi likolo ya mpasi, gratuité mpe kokende kote mosusu, bamesie mpe bakolelaka, balobi no te, pouvoir oyo en place, on dirait bakokipaka be makambo te. Mpona bakomaki, bakomisaki mpe message pa chef Nzamba Nzamba wana, eza na ngati na ngati, eza na ngati ya bato tolenge ete ndenge bali kolobela. Chef Nzamba Nzamba, nazoyebisa boye: moi, je ne peux pas y honte et peur de te dire ce que je connais. La vérité reste toujours la vérité. C'est ce que je sais, moi. Nayebi so bomoni mokonzi ya mboka banda abandi mosala na ye, mbanda nyonso oyo bapesi ye, bango bandeko na biso nyonso bazomona te ke chef de l'État aza na bitumba te, mais biso toyebi te ke aza na bitumba, azobundisa ye. Omoni makambo oyo, coup d'État oyo eraté, oyo ezalaki déjà bien préparé et bien planifié ya kosala ke ye azwa position ya kokende na États-Unis te mpo akende kosigne na Kagame te. Yango wana bi te to so toempêche ye mbala moko ya kokende te. Epe bazalaki déjà planifié, basalaki programme na bango ya ke soki abimi mbala moko mboka oyo akei, yango wana tokoprofite mpo tokanga ye, akozongela lisusu kote oyo te, tosala ye coup d'État. Mais comme bakoko na ye ya chef de l'État, que je cite Tshisekedi Tshilombo, baza na bomoi, bakufi nano te, balali mpe te, yango wana nde barévéler makambo nyonso. Omoni bakangikangi bagénéraux nyonso oyo. Yango wana nayebisi yo makambo oyo ezotala mosolo bino. Biso toza baaméricain te, biso ba bacongolais. Nyonso oyo tozolia na Congo na biso ezosunga biso mpe ezosalisa biso. Iza mazango nazwi biso boye na kati na mokosi. Bongo kende zongazonga, boni dossier ya Wapanga? Te, dossier ya Mpanga, omoni, dossier ya Mpanga, nayebisaki yo jour wana, dossier ya Mpanga, Wampanga akufaki na buzoba na ye. Toute autorité vient de Dieu, toute autorité vient de Dieu. Elingi koloba nini? Soki Nzambe alobi te ke Izama Nzama na chef Kana kuma bakutana lelo te, mpenza ekoki kosalama te, ata soki tosali bamagie. Wampanga aza mutu moko oyo na banda kopesa ye conseil. Napesaki conseil na Mbujimai, na ndako ya ndeko na biso, alingaki kolanda yango te. Omoni CG Kabuya oyo bazoloba lelo te ke abumi Wampanga, ye mpe alobi na ye abingani azokende kote bazokende kokunda ebembe ya Wampanga mpo namona soki ngai nabumi Wampanga, Wampanga alamuka alanda nga. Aza mpe moto ya bomoi. Wampanga aza moye na minute oyo azolamuka lisusu te. Ozomona sikoyo makambo ya Wampanga, nakoki kotango te. Mpo na nini? Wampanga akufi, liwa na ye nde tozoyeba te, provenance nango nde tozoyeba te. Awa yo olobi na buzoba na ye, seki oyebi liwa na ye. Buzoba na ye mpo na makambo ya bilobele na ye. Alobaki nini bilobela? Makambo eza ebele oyo abanda koloba na baréseaux sociaux. Ekozala mpona CG Kabuya. Mpo na CG Kabuya, mpo na moto ya boye, mpo na moto fulani boye. Bon, liwa na ye nde tozoyeba provenance nango te. Wana mpenza nayebi yo. Bato boso balandeli, batalisi, babiki bino bato nde bobomi ye, bakosala mpe bino mabe, no? So balobi biso mpona mwasi na ye moko alobaki wana. Alobi. Alobaki wana Kabuya, Kabuya, Kabuya. Te, wana mpenza eza pansement ya bato, po so bamoni ngai naza Izama, Izama tozoyokana na ye te. So bamoni ngai nakufi, famille na ngai ekoloba te ke chef Izama nde abomi chef Kana Komai, ou bien bakoloba chef Kana Komai nde abomi chef Izama. Mais nayebi liwa na yo te. Wana mpenza nakokota makambo wana te. Okokota te? Nakokota yango te. Siko okoloba nini na famille ya Wapa? Te, napesi bango kimia. Bamoni moyo akendaka mosika te. Nayebisi famille ya Mpanga ke bango bavanda wana mpenza. Wampanga ye moko aza mwana moke te mpe akokende komilobela ye moko. D'accord, merci. Bana membre balandi ya chef Nzamba Nzamba, napesi bino merci mingi lolenge ete bokolanda ngai partout monde entier bisika ezwami bino. Napesi merci na ye moko mama Césarine, balobi la reine de Paris, mama sociale, asola kitoko. Merci mama na ndenge ete olakaki nga mpo na koli na ngai, na kozwa yango mpe kitoko makasi mpe malamu. Merci na ye moko balobi Rama, Rama, Rama Kota. Rama Kota, musingombe ya solosolo, motu kitoko, alobaka kitoko, asola kitoko, poche efungwama, poche etonda, motu malamu. Napesi merci, merci mingi. Nabosani te na ye moko, ye moko Jeffrey Chimbalanga ali wana akolanda. En tout cas napesi yo be mbote mingi. Bana membre, chef, liloba na suki ekozala? Te, maloba na ngai suki eza, napesi bacamarade na nga chef coutumier nyonso merci, napesi bango mbote na ntongo awa. Nabosani te Sa Majesté Lembalemba Kel Katwe Longi Kabuyi Chimbela, napesi yo merci. Chef Manga Michel, napesi yo merci. Napesi merci na chef Jean-Louis Kalolo Kabongo, chef abakwanga nyonso, napesi bango merci. Mpe napesi merci ya suka epa Yita Chita Katenkesha, napesi yo merci. Na Philippe Chimbalanga, Philippe Chimbalanga, grand maître ali wana, social, balobi ete escalier ya lola, ye amataka na lola na escalier na mwa mosolo ezokita wana. Biso bato ya se tozali be kolokota. Merci na bino nyonso, napesi bino merci. Botika malo bana mambo ya kimia na mabota na bino nde tokutani mpe mbala nsima. Partage émission, like na Gem Production. Toza na bino, baba kimia bota na bino.